moto olingaka mingimingi badanseuse na confirma ngo lelo. Badanseuse bazalaka kitoko wapi, bazalaka mpe elengi. Vielanga lenkako oyoka makambo oyo. Baza bamineur, baza bamineur, baza bamoseka, baza bavierge nde ozomona bango awa. Yo oyebi ndenge nini? Nayebi. Test ava bakota bataki moseka. Nasalaka na bango ntango basokolaka, ntango balataka. Koloba boye te. Ah. Ozwa na bango ndeni, bango babasi bauti na bandako na bango. Ah, soki ne soki ne tokende osala clip wana, ta banda kosokola, baolata, nga mona fani na oponela bango, olatela mbo, olatela mbo. Ofu baza bolumbu. Oui, boyo oyebi te. Pardon. Biso nde makambo yango wana nde makambo. Donc otikala pena tacle liboso ya prese mabe te. Malembe tolo balala makambo okoyi makambo namona o nil part. Ah, te, biso moto obandi yango te, bato baya baprofessionnel nango bazali bespert lisolo. Bango eke grave. Donc yo pena yo na age? Nga 13 ans, 13 ans, elle a 13 nga na ans. Na 13 ans. Moto ya age ebele kaka na 15 ans aza awa. Yo na 13 ans préféré kobina? Po parce que mama biso a danseuse, nga mo mpe na danseuse. Yo sikoyo na Yesa mama ya bino. Yo sikoyo na koko nini o? Tala kamera. Obi. Yo na koko. Nga mo nasepele na ya bonde koya na sali test ni mpe koko azwi nga. Je déjà. Batula, bango wana baye batula, so totrace chemin na bi na biso. Badanseuse no baba baminere namoni baba. Bango nyonso baya bamoseka nde omoni ata motu moko ayebi mobali aya te. Boya bamama, boya eh, boya eh. Bamama boya eh, boya eh. Bamama boya eh, boya eh. Bamama boya oh, boya eh. Bakoko bango eh, boya eh. Bamama boya eh, boya eh. Bamama boya eh, Baza moseko. boya eh. Bamama boya oh, boya eh. Erike Divita eh, boya eh. Fisto Manisa boya eh. Junior de Bongongo eh, boya eh. C'est bon. Lodi dia suka luki makambo boya eh. Yaka bidu bire boya eh. Sile di kando eh, boya. Batula eh, bakoma kala. Batula eh, bakoma kala. Ratakata zan. Biso biso toforce te, toza na biso simple. Bato bazosala baactualité ya kofinga, omona mama moko ya mokolo ya mokolo makasi, ya pakoli ya mbi, avai na te na internet, azofinga, batya ye ka moto mosusu atikali na coupe balataka na chambre, atiki yango, bambuma masoko ebimi libanda na banotomboka parce que oyo kotumola ngai, ngai nazalaka bo mafuta. Okoma ekomamata. musique. Oui, manga nakomotomboka parce que oyo kotumola ngai, navanda ye na ngai oyo. Nga nalobi vérité, nga nabomba te. Yango Nga ndanti yango ezolanda mpe nayebisa yo vérité, biso toza na actualité, actualité na so toforsaka yango te. Fabregas, c'est notre frère. Héritier, c'est On notre le frère. paye toujours na maison mère. Mais fa babengana bahéritier, babengana badéplique, babengana bacorin, tout le monde sont dedans. Yo Fabregas nem ta serveur wenge koleka batutu. Hein? Yango natuni yo question. Fabregas, c'est notre frère. Maestro Fabregas, là où il est, c'est notre frère. So tokuta babengana bokila honorable. Makambo bato etali biso te, bafuta bafuta te, etali biso te, tokopesa batuta te, etali nga. Seke ye ya marka mo trop. Etali ngai te. Moi so bafuti bafuta, bafuta te, boso bafuta, fo alakisa caméra bo. Etali nga, etali nga te, etali ngai te. Nasi nasala ta nanga, ekoki, esili, ekoki, c'est fini. Boso babengi yo siko, peut-être tana mpe ezalaki. Bakobenga nga mpe te, mpo oyo oyebi te, bakobenga nga mpe te. Nayebanisaki mamango ezala so. Yo oyebi te, bakobenga nga te. Nga mpe nde lobesobe, nakokende te ntina okotaka mabele na ye. So vérité kaka date ya lelo. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Tracy Mbelenga bro kata. Salut. et bienvenue à vous tous ceux qui nous suivez de partout sur le www.elengi Congo, le meilleur site avec Glody Diasuka, la mignonne de la presse. Alobet ok na bino kaka boye. Voilà, je suis là toujours pour vous servir, toujours dans le cadre de vous satisfaire. Je suis venue surprendre l'artiste à la répétition. Ça s'est très bien passé, comme vous le constatez. Je suis avec Lobeso Pota et son groupe entier. Comment vous allez, Lobeso? Tu vas bien? Ouais, tout doucement par la grâce de Dieu. Oh mon anaté. Nazalit, tout ça. Et ça passe. Et ça passe si tombola bébé lokolo. Omoni biso to travailler to apprécier te omoni corps Kinshasa wana que nous l'appelons coach. Biso toza awa groupe ezaka groupe ya Lobeso te. Dans le bango maintes fois. Ya nani kasi? Groupe eza ntango omoni corps Kinshasa omoni Lobeso. Ntango omoni Lobeso omoni corps Kinshasa. Donc c'est à vous deux. Même temps, oui, oui, ils sont normal. Même temps, Wenge musique BCBG, bon chic, bon genre, Salamara. Ils ont un mouton terrain à Bakolo. Ils ont un fondateur à Zalaka, vient dans Didier Massila, nde toyoka na ba histoire. Mais là, il y a Batou, bandako mema yango. Tina suka nango ekabwani mutu na mutu akosala. Scorpino mibale nani odiembela muninga. Wana ota muninga poa. Mutu atia mutu poa aza te. Yo odiembela vie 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 yo odiembela. D'abord bonjour, bonsoir. Bonsoir. Vous allez bien? Calme, ça va. Message nini moi groupe on nde bokenda, on a bien ngata moi groupe. Ça va, groupe. Moi groupe, eza groupe ya monene ya Ya solo. Basa omoni oyo basala mokili babinisa mokili monde entier bayebi. Ya basa oyo mibale ozomona oyo. Ezali groupe bango mibale bazo idée. Te moto totia na poids. Ya tinga poids nga na tie poids. Comprendre? Moto atia poids aza te po ya na makambo ndenge na makambo GDG. Comprendre? Elumbe elumbe G ya Lobeso G ya Oyeba bino na misala na bino. Misala na bino eza ya olala. Te eza ya olala neni. Boya misala bana na etelemi. Solingi to bando panza to yoka na page te mikolo. Nalobi yo lingi natika mutaka bato mosusu baotika ba mitakala baoluka ba actualité na ba internet ya kofingaka bato. Bon mais zo cartonné mikolo. Bino bo banga kite bozelika batia bino pe botia. Biso sala album te. Bo biso sala album. Toza na studio to sala album. Oh bo bwaka kin maxi single. Wana ezali maxi single moi générique to benga ngo afrobeat. Pona esukola mwa moke mais to beta partout Bangola partout kin soke ba boîte to kotango. Je comprends. Mais disque ndezali. Soke wapi o. Ko liboso da boye to lali. Jamais trop lala te po tozo beta. Tozo beta. Yo ne nani yo no fongola. To lali ba bien ça passe au monde nge ça passe. Oh, mais ça passe. Bo ba boye bino bo sala semi biométrique, bo sala biométrique. Et ça c'est ça le sengo. Oh. Et ça nini? Ah pe générique ko kanate promotion ezate ça passe. Eh bo biso na bi ata bo beta ba générique ba David ba futa bino mbongo. Bo kasi pona ngai bo beta générique na TV fu bo benga nga bo pesa ba mbongo na mbo to na mbongo pesa ba. Bo beta yango ndenge bo beta ba générique nyonso tu pezo beta ma to ko sala makambo nde mona ba tuté Glody. Ozongo po yo yo siko kanté musique eza facile. Oyo kuta nango siko. Bimisi bo pe. E bon na nango na nga ebike na nango a éviter que musique ya facile te. Na ba oyo kanisana ke bango ndi ba ba mapata. Ba bango ba yebi ke côté baza. Voilà, eza yo nde muto zoloba. Biso omoni lelo lelo makambo ko motambo na monde ya internet visibilité na monde. Si nde yo sala émission na biso boye, yo moko yebi tango tango okotia okomonter émission, oyeba rendement ya émission oyo moko yebaka chacune des émissions salaka à partir ba vie. Mais mobiluka Lobeso la ndenge nini? Te bato batinde bango nde bala ya kolala ba ronfler. Nous on est en train de travailler, nous sommes au four ton moulin. Tola lindeni to travailler. To travailler bo so na bia. Biso biso to forcer to na biso simple. Bato ba sala ba actualité ya kofinga mona mama mo ya mukolo makasi ya pakoli ya mbi avant na te na internet azo finga ba cha eka. Mutu muso atika na couper balata na chambre atika ba mbuma masoko mili banda. Na no tomboka parce que otumola ngai. Ngai za ka bo mafuta ko mata. Oui, mangana ko motomboka parce que otumola na vanda na ngai. Oyo otumola. Vérité nga bomba te yango na bisa yo vérité biso to na actualité actualité na soto forçaka yango te. Nana nayebi te ke nayebi elumbelumbe GDG te partout. Slogan na biso poto partout GDG na kini mwana moke mokolo ayebi GDG. On dirait on dirait nga natumboli bino se eh, nga nazalaka bongo esali mpasi te sui te yo oza journaliste mm. Ata tozosola boye ata tosolaka mais oza na baquestion na yo nous, nous, nous avons nos réponses à nous mm. Ocomprend ona soki non ndenge oza na oza conscient toyebi ke non lobeso acréaka baactualité mm. Eza kuya koforce te ke oyo natika ye motakala o nini rien tolobaki kaka ah, elumbelumbe gdg ekenda mokili mobimba ah, toyebisi bato awa kaka na esala pasi tombola bebelo lokolo napesi soki exemple ya liboso ndenge oyaki awa soki ozwaki biso émission te soki tozwaki biso interview te estce yango osala esengo wana mwana ti wana bana to mwana babengai biso mardi moko abokende kozwa bana na baekole tokima mbangu esali biso mpasi to esalaki esengo a baboyi semi biométrique balingi biométrique esali esengo te esali mpasi sikoyo barythme moko ya bamboka banini me ngai nazali motu ya mboka motu ya makambo ya mokili ya moderne ye wana vandi mm. Ngai nazali moto ya mbonda mélange wana mpe esala bie bino kaka bakidikidi ntango soki retard ntango soki retard oyo ozwa biso en retard banzembo ezalaki awa bachanson ezali babiloko ebele ezali bachanteur bango zela oyoka mwa moke mwa kere yango esalaka bien makolo nakomi robo talanga makolo nakomi robo memanonga memanonga kwitikwiti nakoboya te labilimbasie amu nanga yo papa na lore ekomi obetango mabanza ekomi obetanga yo oteki bolingo na nga na bamama kowe tosabote na mosher bolingo ekeyo imene yo imene yo imene nga ye imene yo shirasalanga mabe imene yo shirasalanga kolo Kokatanga sentiment te koko soki bilenge komoyanga ye kokatanga sentiment te Gilles Dikando soki bilenge komoyanga Gilles Dikando koko Gilles Dikando noisi le sec voilà kokatanga sentiment te koko soki bilenge komoyanga ye kokatanga sentiment te Gilles Dikando ye kokatanga sentiment te kisantina soki bilenge komoyanga elengi oya sisete bafibaka ngo mpona komela mwa maya oyanga mai ya robino oyo ke na ntongo na mpokwa ntango ezongi yaya bana bagangi leseke bakoyiba nkoko nazaka wana mai merci beaucoup merci merci sikoyo lobeso nga na olinga mingimingi nde yo oki sikoyo mwa babiloko nayoki oyo neti kaka maison mare kani yoki mokie ti neti kaka maison mare Ah, mais eza grande institution so touta kuna mm. Eh? Yo mpo ozwa idéologie epa na epa type na oti donc yo yo na mambo ya sika te alors ah, ah. Mambo ya sika eza te bona yango asaka sika oh, na musique mambo ya sika ezaka te sia yoka yo olobaki yo ngai ngai seka tokaza koya na makambo me sika eza wapi eza neti yango osala bible est ce que osala bible to otanga kaka bible est ce que osala kora to otanga kaka kora liloba na oloba ya sika deux temps oyo tokuta na mokili trois temps tokuta na mokili quatre temps tokuta na mokili basi basali biso nzela epa bavie na biso ya kala mais sikoyo toye omoni nzembo wana ezali oyoki chanson ya rumba oyo est ce que oyoki bagenre oyo wapi mais eza kaka deux temps mais nde bayombela yango eza rumba moko eza na temps ya lelo eza makambo mosusu oyo comprendre mais miziki eza na note moko ya na batemps moko oyo tokutaka bagrand kale basala badocteur nikolo basala ya sika ezalaka te na musique ezalaka ke boyemba bosala koyemba danger yango nde sentiment na maloba sika ok coach merci coach, eh, coach mais respect coach oza bien coaché siko apa elumbelume mikolo ozoyoka yoka trop nini susu na marché ndenge ezalaka tozala sincère koyoka neti nini na album oyo eza na yo ozoyoka nini nga na oloba te nga na otuni yo yo ozoyoka te appréciation no eza nini nayoka biloko ya bato te pardon nga na concentré na makambo na ngai naa na temps na te bango yo soko zwa na mituna bino boyaka kotuna biso mituna biso tokoma lokola poubelle botuna biso mituna to répondre makambo bato bozwa mpe mituna na biso bokenda kotuna yango bato ti oyoka baréponse bazongisela bino Eh, Glody Diasuka, toi, na temps, lobela makambo. Tapi sona idéologie sika na opeso tante. Idéologie sika mikolo na opeso tante. Oui, on est eza idéologie ya sika, bana poto mokili na ye toyesu na eloko mosusu. Somo yaka moto aombu esekaki na opia otan te, na opesa otan te. Na baalbum to eza na marché, opesa bango tan te. Kota makambo album te, to makambo bato balukela baproblème. Ofandi mpe moto alikolo po esekaki. Apparemment oza na baproblème alors. Na na baproblème te. Congo nde na baproblème, oyebi te? Congo na baproblème. Oh. Congo na baproblème, oyebi yango te? Ah. Yo oluka natomboka, zela na mpe tomona te, ozo se sentir coupable. Oh, coupable par rapport à quoi? Yo totuna nga baquestion, nga na répondre. Naboyi nde makambo ya ba ya bato. Toloba makambo ya bato trop. Glodi Diasuka, on a assez fait la publicité et les publicités pour les autres. Nakoloba bato na ndenge bien, na ndenge mabe, tolingi yango lisusu te. Tokopesa bato temps te. Tobi te ke o te ya musique te, te ya kolobela bato, te ya koyokaka bato bafingaki, balobelaki biso. To na biso bato to na ndenge na biso tobunda. Na musique ekendaka kaka bongo. Yo mo obanga avant boye. Kokenda ndenge ni explique nga na ndenge? Na ndenge ya koyokaka mpe baninga nga na tuni. Koyoka, toyoka baninga. Oyebisi nga eloko te. Eboyi fona ntangelo nga sa publicité na bango. Publicité bondimi, frère no congolais to mwasi. Na tanga te, na tanga te, na tanga te, na na tanga te ko nabia. Makambo na biso, makambo na biso, soki otuna bango, bakopesa mokongo, bamanke na yo. Donc ça n'a rien à voir makambo ya bato. Tovanda na micro, tomosala bapublicité o kingani azobeta kingani, bango tu baobeta oyo oyebi, bango tu. Ndenge yo oza jaloux alors. Nayebisi yo, bato nyonso bamisi balbum bazobe baobeta. Moto aobeta koleka moninga aza te, motu mpe aza na se ya moninga aza te. Na yo mpe na kati wa ndenge moko. Biso toya ndenge mona bango te. Biso tola ndenge na biso, tola ndenge na biso. Ndenge na bino ya te. Biso tola na niveau na bango te. Biso tola so na niveau ase po la Bible dit, la Bible dit l'humilité, l'humilité précède la gloire. On comprendre? Toboyi to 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 se mesurer, to se comparer na bato. So to tracer chemin na bi na biso. Badanseuse no baba baminere mpona moni baba. Bango nyonso baba bamoseka nde omoni ata motu moko ayebi mobali aya te. Boya bamama, boya, boya, bamama, boya, boya, bamama, boya, boya, bamama, boya, boya, bakoko bango, boya, bamama, boya, boya, bamama, boya. Baza moseko. Bamama, boya, oya, Erike Divita, oya, Fisto Manisa, oya, Junior de Bongongo, oya. C'est bon. Glodi Diasuka luki makambo, boya, yaka bidubile, oya, Zile Dikando, batula bakomakala, batula bakomakala, ratakata zan. Donc s'il vous plaît, yo sikoyo nde moto olingaka mingimingi badanseuse. Yo moto olingaka mingimingi badanseuse, na confirme yango lelo. Badanseuse bazalaka kitoko wapi, bazalaka mpe elengi. Vie nanga alenkaka oyoka makambo oyo, moto alingaka mingaka mingi. Carré, yebisa Alain Carré international, okotisi nga na monde ya bafootballer, napesi filme mobele ya mbala oyo tokotombola. Badanseuse balaka elengi. Tuna bato babota na badanseuse, bayebisa bakangama mpwani. Yo obota mpe awa na badanseuse oyo? Te, oyo baza bana, baza bamoseka. Bamoseka, yo oyebi nde. Baza bamineur, ba bamineur, baza bamineur, baza bamineur, baza bamoseka, baza bavierge nde ozomona bango awa. Yo oyebi ndenge nini? Nayebi. Test ava bakota bataki. Nasalaka na bango ntango basokolaka, ntango balataka. Koloba boye te. Ozala na bango ndeni, bango babasi bauti na bandako na bango. Soki ne soki ne tokende osala clip wana, to banda kosukola, baolata, nga mona vandi na oponela bango, olata elamba, olata elamba oyo. Baza bolumbu. Oui, boyo oyebi te. Pardon. Biso nde makambo, yango wana nde makambo. Donc otikala pena tacle liboso ya prese mabe te. Koko. Malembe tolo balala moko moko, oyi makambo namona o nulle part. Te, biso moto bandi yango te. Bato ba ba professionnel nango bazali. Bespère. Hein lisolo. Bango eke grave. Donc yo pena yo na âge Nga. 13 ans, 13 ans, elle a 13 ans. Nga na 13 ans. Mutu ya âge ebele kaka na 15 ans awa. On a 13 ans préféré kobina. Po parce que maman biso a danseuse, nga mo pe na danseuse. Yo sikoyo na Yesa mama bino. Yo sikoyo na koko nini o? Tala caméra. Obi. Yo na koko. Nga mo na sepele na ya bonde ko na set test ni pe koko azinga. J'ai déjà. Batula! Bango makala! Bango wana baye batula! Bango makala! Nabi eh, yo déjà. Déjà nani? Déjà nani? Non te, eloko te. Naza vraiment seka mpenza. Pena tout fait pena yango wana pena nde makambo. Biso nde toyapa koko awa osala bato. Boye pena omona koko ye aza awa. Bowelela ye te. Te towelela ye te. Ye aza koko ya bakoko ya bakoko na biso. Boye biso toza ba vrai chéri tozela bino naza awa. O pena koko ayambi biso maboko afongwama. Mwana koko afula na 2018 nde ngai. Ok, namoni bino bobini makasi. Za sikoyo yeyo. Ye aza ye. Suzy. Ope mineur. Ye aza na ye mbula na ye ebele ezala na 15 ans 6 mois. Ah nde makambo. Makambo nde eza. Ah mikolo. Donc mingi aloba eza te. Bakangelaka bino? Bakanga biso te, biso to à l'aise. Toza te lokola kuna pana ebele. Ah penaka taka koko koko atia bana bana à l'aise. Yo beta te, okoma kombo ne déjà, donc okomi kombo. Ah? Okomi kombo ne. Te, makambo wana eza te. Nakokoma te. Nga omoni moto omonaka tombola bebe lokolo, Suzy Lokadi mwana motetela. Allez tombola tombola tombola. Tombola bebe lokolo. Eya tombola. Awa Tombola bebe lokolo. Tombola tombola. Ayaya. Tombola bebe lokolo. Eh eyaya. Tombola. Esale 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 nini? Esale bas. Baninga babeti bango babeti te. Esale bas. Kodine suka ya luki makambo esale bas. Baboyi semi balingi biome. Esale bas. Maître Jerry te toza wapi? Esale bas. Ale tombola tombola tombola. Tombola bebe lokolo. Ale yanga tombola wala Tombola bebe lokolo. Orembi koko yo yo yo. Tombola bebe lokolo. Ya sose kibwisa lelele. Tombola bebe lokolo. Fala te vanguse wewe. Tombola bebe lokolo. Ba bebe bango yo napesi bino. Tombola bebe lokolo. Oye vakase na Kisasa bengo swa moko. Tombola bebe lokolo. Oye vakase na Kisasa bengo swa moko. Tombola bebe lokolo. Ozala mayele baza ba minere. Tombola bebe lokolo. Ok, merci. Bakasi kolia bango te. Tombola bebe lokolo. Merci beaucoup, merci. Otase kalenga ye. Tombola bebe lokolo. C'est bon, merci. Satukuba. Ok, merci beaucoup. Ba mineur, hein? Ba mineur yango ba beauté awa. Ba mineur. Voilà Lobeso, merci. Message nyoko passé na monde entier balandi biso na moni ambiance boza nango awa. Nini oyo vraiment comment dirais-je nini oyo moni depuis okoma ensemble na bandeko na oyo nini ozo bénéficier de plus? Tokoli na tokoli na na difficulté sikoyo tonomona qu'est-ce que je peux dire dans l'ensemble que non eloko na na kotisi eza que non il faut bolingo ezala. Bolingo ezala soza na un frère, il faut partager avec les uns des unes. Omoni kosangisa bato boye, kozala na bato boye, c'est pas moindre, c'est pas donné à n'importe quelle personne. Il faut avoir d'abord un bon cœur, avoir l'esprit de la fraternité et avoir aussi la patience, la conviction et la détermination. On comprend, bato ebele baza na ngo te. Yango moni biso tango tosangani bo. Moi so moni omoni omoni ntango totelema so tozobeta so moto amoni kora ekinsantina na nsima. Kora ekinsantina beta beta. Abeta beta, abeta ba malewa, abeta ba biloko ebele, abeta ba kata fumbwa, abeta biloko ebele, abeta ba ba primis, ba bidon, makambo ebele vandi awa. Donc so omoni parce que musique biso tobetaka elaka na nsima. So na nsima ya makasi ba ke so gagner déjà. O comprendre? Donc ozomona Eli Solo aza wana. Eli Solo pusana s'il vous plaît. Pusana. Ofula. Ah, biso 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 tofulaka biso tokangaka bato te keba keba na elongi ya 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 eh. Eli Solo pesa biso di Eli Solo etali nanga kureye banguna na yo basambwa banguna na yo basambwa Eli Solo Mamenga yo pesa eloko mosusu. Merci. Ok. Batula! Rakata! Ok. Question moko ya suka. Nalobi eh, tomoni mpe excuse nga natanga nkombo maestro Fabregas alongwa na ye maison mère mais babengi ye azwa sous salaire na ye pourquoi baofuta ye mais yo oke ezwa te nde etali nga te toyo na makambo bato te etali nga te obangaka mwa mingi eza sujet etali ngai te nabangaka te na déterminé babengi yo kaka naza te mutu ya kanza etali ngai te nayesaki topesa temps te. Fabregas c'est notre frère. Héritier c'est notre on le frère. paye toujours na maison mère. Mais fait babenga na héritier, babenga na ba déplique, babenga na ba coréen, tout le monde sont dedans. Yo Fabregas n'aime ta cervelle wenge koleka ba tutu. Hein? Fabregas c'est notre frère, Maestro Fabregas là où il est, c'est notre frère, so tokuta babenga nga Bokila honorable. Makambo ba te tali biso te. Bafuta bafuta te etali biso te tokopesa bato temps te etali nga etali ngai te moi so bafuti bafuta bafuta te boso bafuta bato fo balakisa kamera bo etali nga etali nga te etali ngai te nasi nasala ta na ngai ekoki esili ekoki c'est fini. Boso babengi yo siko peut-être ta na mpe ezalaki. Bakobenga nga mpe te mpo oyo oyebi te bakobenga nga mpe te. Nayeba niseke mama ngo ezala so. Yo oyebi te bakobenga nga te nga mpe nde lobesobe nakokende te ntina kokotaka mabele na ye so vérité kanga date ya lelo nga na ntango na te nga basi bacuba nga likonga na mokongo nalongola likonga na cu na kicha wana se nayebi te esili histoire s'est envolée c'est fini c'est fini tobika topesa temps te na so na temps te aloba oyo balobi kuna yo olobi non so totrace chemin na biso eza mouvement na biso yango moto ekomisa lobeso boye. Le roi de la forêt c'est notre président, c'est fini, l'histoire s'est envolée, c'est fini. Ezali ke efai koleka wana eza bahistoire ya vie fo koleka wana tokochange. On ne peut jamais changer l'histoire, l'histoire reste toujours la même, reste toujours constante. Ke oyo bafutaki etali nga te, bafutaki te etali nga te. D'accord, voilà. Merci beaucoup. Le dernier message, oui. Ndenge eza boye fo bafutaka bato tu bato nyonso balongwe fo bafuta bango fo bafuta mpe wera eh, bafuta mpe fere bafuta mpe babindombe bafuta bato nyonso eza feki asepelaki akende bafuta ye bafuta eza problème te tomona yango mabe te eza mabe te ça va eloko nga na oloba kaka ke bato bazela biso na album ezoya. C'est pour quand? Album bozelaka bokoyoka toza studio topesi nango date te mpona ba usine bazalaka na ba caprice nango mais napesaka bato nanga mbote ebele Valentin Vangos Barti ba, Arthur Baruti yo yebi côté wana René Bikoro l'enfant mystère natiki bosolola miziki eza normal eza normal tokobeta danger eloko nalobi kaka bozela boyoka tokobeta danger nazobosana te kopesa petit na ngai Obed Yani bambote ebele Désiro bambote ebele. Merci beaucoup coach, c'est vraiment gentil. L'Obesson, on veut se séparer avec vous. Le dernier message, c'était quoi? Ouais ben moi je dirais tout simplement donc peuple congolais, unissons-nous, peuple congolais, cultivons l'amour et cultivons la fraternité, ce serons nous les cœurs comme nous nous serrons la main pour que le Congo aille de l'avant. Donc sans l'amour et sans la fraternité, nous, nous resterons toujours tels que nous y sommes. Et donc parole na ngai suka yango wana topesa bato tante po toloba suma bato te Glodi Diansuka. ndenge oza awa, osalaka émission na yo normal, otongaka te, ocréaka te, otikali na coupe moko ya moke, otiki mabele polele mpo osala base. Non, tomona yango lelo, base ekomi su base te, ekomi nde bouse. Esu base te, ekomi bouse. Omona mama moko ya mokolo avant na internet aofinga bato. Omona motu mosusu oke koto boye alingi amela poison. Soki tuni bango nini oyo toluka base. Mais non, c'est pas du buzz, c'est du booze. C'est pas du buzz. Merci beaucoup Lobeso, nous sommes arrivés à la fin. Bana poto mokili mobimba, slogan mosusu eye entre Gilles Dikando, ya bienvenu Kusu, Tamkar le fils d'élève, slogan ka esika ezalaka moko ya Lubo Star na opeso tante. Voilà. Na na nga simple na force te somme tanga bala makambo oyo, eh laisse-moi tranquille na opeso tante. Voilà. Faut le bela na ndenge charisme. Mutanga bala eh Laisse-moi tranquille. Non, peso tante. Hein? Oh, mais non, est-ce que tu as forcé? Papi Masuta, tu as forcé, hein? Tu as la bakoli wana. Ça lokola Gilles Dikando, ça lokola bienvenue Koussa Sali donc. Mais ndima pe ko beti te. Hein? Ndima pe beti te. To beti kitoko, to beti kitoko makasi. Okay. Yo za mutu ya, ya internet, kota na internet na bokotaka, beta lobeso officiel. Tigre lobeso tigre officiel otala otala ba nombre ya ba vie. Oh yo pasombi ba vie yango. Nga sombi ba vie te biso kende normal. Ce que tokomi tokomi na 56 000 vies. Seulement. Mais ça ils normal. Ils normal. Ils normal. Ah bon pona bino. Ouais, totali sikoyo. Totali ba j'aime, totali ba j'aime. Toi soki na 476 j'aime. Toi na 27 ba tcheboy. Au moins est-ce que 27 ba ba tumba galette. Voilà, c'en est fini pour aujourd'hui. Merci à la première dame de Lausanne. Merci Kouyago Belisha, maman Henri Jandiloa. Merci à Kilolo Motema Moria Kabela. Merci à maman Godengo, maman papa chéri Diasuka Kanda Jean-Marie depuis Paris. Merci à maman Tobela Christa. Merci à Tracy Melenga Pro la même magique. Mulumba kangisi inke na kinga. Ya pena tana bango pena ezali kaka oh maison palais hein. Na lingi bino mingi na moni ba couleur frappa ba bleu oyo bien. Quel subela mtayelinga information. Didier Mayamba Hitler. Toke ce qu'on a mabanga. Didier Mayamba Hitler bino mboyela bino boyela ba information, c'est vous qui m'amenez les informations. Voilà alors ben Didier Mayamba Hitler napesi vie na ngai honorable Jekoko Mulumba Badgad Jekoko Mulumba napesi yo mbote ya trop nabosani te Léon Mulumba patron mandef donc napesi batutu nzote mbote donc Yannick Kayenga Olivier Kayembeya Papi Matalatala donc merci Nicolas Sombia, c'en est fini. Merci pour ces belles images. Pardon, ces belles images. Oh, il y aura pour ma On se retrouve prochainement avec un nouveau numéro. Topesa bino tante elenga Congo toke na bino kaboye. Bye bye. Diasuka fait ça bango na opesa bino tante. Biso to voilà. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Eh, Tracy Mbelenga pro. Kata.